Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Topesi bino bambote mingi na kombo na koleso masia. Liboso to banda ba exhortation na biso topesi nzambe merci oyo apesi biso tango kitoko oyo. Tobondeli biso banso na kombo na koleso. Seigneur, topesi yo merci pour tozali malamu kombo na yo ekumisama kombo na yo ezala na lokumu bokonzi na yo eya oyo nyonso elingi yo nzambe esalama ozali nzambe malamu yo nde ozali mobateli yo nde ozali mosungi yo nde ozali mopesi na kimia pe na bwania pe na esengo topesi yo merci na tango kitoko oyo na tango oyo elingi biso bana na yo nzambe mokonzi koyoka lisusu liloba na yo nzambe liloba oyo ekopesaka bomoi totiki tango oyo nyonso na maboko na yo nyonso ezala pona lokumu na yo nzambe na kombo na koleso masia o azali mokonzi pe mobateli pe mobikisi na biso nde biso baso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Tofongoli ba Biblia na biso na mukanda na Luka 20 tofongoli na Luka 20 tobandi na 1 tozokita malembe kino na 8 totangi na kombo na koleso masia. Sije na biso ezali eti nani apesi Yesu bokonzi oyo ezali nde sije na biso. Nani apesi Yesu bokonzi? Nani apesi Yesu bokonzi? Oyo nde ezali sije ya ba exhortation oyo. Tutangi na kombo na koleso. Mukolo moko Yesu azalaki koteya batu mpe kosakola sango malamu na kati ya ndaku ya Nzambe. Bakonzi ya banganga Nzambe balakisi mibeko na bambuta muntu ya ekolo baye epai na ye. Batuni ye, lobela biso epai wapi ozwi bokonzi ya kosala boye. Nani apesi yo bokonzi yango? Yesu azongiseli bango. Ngai pe na kotuna bino mutuna moko bolobela ngai. Batizimu oyo Yohani azalaki kopesa eutaki epai ya Nzambe to epai ya batu. Kasi babandi kotiana tembe bango na bango mpe balobi. Soki tozongisi epai ya Nzambe ye akotuna. Pona nini bondimaki Yohani te? Soki pe tolobi epai ya batu, bayuda nyonso bakoboma biso na mabanga pamba te bango nyonso bandimaki te Yohani ajali profete. Bongo bazongisi biso toyebi te. Pe Yesu alobi na bango, ngai pe nakoyebisa bino te soki nazali kosala makambo oyo na bokonzi ya nani. Alléluia, peuple de Dieu. Lelo tokolobila konsena na mukanda na Luka. Liloba na Nzambe awa ezali koloba na biso nini? Liloba na Nzambe lobi na biso eti mukolo moko kolo Yesu azalaki koteya sango malamu na kati ya ndako ya Nzambe. Ezalaki na batu oyo bayaki epai na ye. Tango koleso masia azalaki koteya tango koleso masia azalaki koteya sango malamu. Azalaki koteya pe kosakola sango malamu na kati ya ndako ya Nzambe. Bakonzi ya banganga Nzambe bayaki na balakisi na mibeko na bambuta muntu oyo tobengaka ete bampaka ya ekolo. Batu oyo ya mayele, batu oyo ya kilo, oyo babongina, oyo batu ya valeur. Bazobenga bango bambuta muntu. Bango bayaki epai na ye, kutuna ye. Balobaki na ye ete lobela biso epai wapi ozwi bokonzi oyo. Pe nani apesi yo bokonzi ya kosala boye? Nani apesi yo bokonzi oyo?
po bango pena bayebaki te bokonzi ya Nkolo Yesu Masiya soki eutaki wapi, bayebaki yango te. Bayebaki yango te, bazalaki komona makambo oyo azalaki kosala, makambo oyo azalaki kosala, makambo yango ezalaki kolekela bango. Bazalaki komona ete mutu oyo makambo azosala, makambo oyo azosala, bokonzi oyo azuli yango wapi. Pe nani apesi ye nguya oyo ya kosala makambo oyo? Awa na mukili, awa na se, nani apesi ye nguya oyo? Yango awa na Biblia, Liloba na Nzambe elobi na biso ete bakonzi ya banganga Nzambe basanganaki. Bango pena basanganaki na balakisi mibeku, na bambuta mutu bayaki epai na ye. Batu wana pena oya lokumu wana, batu bakoki na lokumu bayaki epai na ye, bamikolo kotuna ye. Batunaki ye mituna oyo ayebisa bango soki ye azwi, soki nani apesi ye bokonzi ya kosala makambo oyo, pe nguya oyo soki ye azwi yango wapi. Awa na Biblia balobi na biso bongo, bazoloba na biso bongo, Liloba na Nzambe bazoloba na biso ete bayaki kotuna ye. Nani apesi yo bokonzi yango? Bolimbisi bandeko. Mukolo moko Yesu azalaki koteya batu pe kosakola sango malamu na kati ya ndako ya Nzambe. Bakonzi ya banganga Nzambe balakisi mibeko na bambuta mutu ya ekolo baye epai na ye, batuni ye, lobela biso, epai wapi ozwi bokonzi ya kosala boye? Nani apesi yo bokonzi yango? Alléluia, peuple de Dieu. Batunaki ye, balobaki ete lobela biso, epai wapi ozwi bokonzi oyo? Epai wapi ozwi bokonzi ya kosala boye? Makambo oyo ozali kosala awa na mukili, awa na se, ozwi bokonzi oyo wapi? Pe nani apesi yo bokonzi? Bokonzi yango nani apesi yo yango? Baya kotuna ye. Ekoki na bango baya kotuna ye. Po bango bayebaki te bokonzi wana soki euti wapi. Yango baya kotuna Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya pe alobaki na bango ete ngai pe na kotuna bino mutuna moko. Alléluia, peuple de Dieu. Tolanda yango na Biblia. Pote Biblia nde yango nde ezali miroir na biso bana na Nzambe. Biblia nde yango nde ezali kolakisa biso lolenge nini ekoki na biso kotanga pe koyekola. Tokotanga makomi na Nzambe mpona koyoka réponse ya Nkolo. Nkolo pe apesaki pe réponse. Wana bango bapesaki ye mutuna, ye pe apesaki bango réponse. Yesu azongeseli bango, ngai pe nakotuna bino mutuna moko, bolobela ngai. Batizimu oyo Yohani azalaki kopesa eutaki epai ya Nzambe to epai ya batu? Alléluia, peuple de Dieu. Awa Nkolo Yesu alobi na bango ete ngai pe nakotuna bino mutuna moko. Mutuna onga ngai nakotuna bino pe bo répondre ngai yango. So bino bo répondre ngai mutuna onga natuni bino na sima ngai pe na répondre bino mutuna na bino. Nkolo ye atunaki bango ete batizimu oyo Jean azalaki kopesa batu. Awa na lingala bazobenga yango batizimu, na français babenga yango batemi. Batemi oyo Jean azalaki kopesa batu eutaki epai na Nzambe to eutaki epai na batu. Bolobela ngai, boyebisa ngai yango. Oyo ezalaki mutuna ya Nkolo. Nkolo atunaki bango ete batemi oyo Jean azalaki kopesa batu. Batemi wana eutaki wapi? Eutaki epai na Nzambe to eutaki epai na batu. Alléluia, peuple de Dieu. Toyoka siko réponse ya banganga Nzambe na balakisi mibeko. Toyoka réponse na bango. Bolimbisi.
Kasi babandi kotia na tembe bango na bango. Pe balobi, soki tozongisi epai ya Nzambe ye akotuna. Pona nini bondimaki Yohani te? Soki pe tolobi epai ya batu, Bayuda nyonso bakoboma biso na mabanga. Pamba te bango nyonso bandimaka te Yohani azalaki prophète. Alléluia, peuple de Dieu. Tango nkolo atunaki bango, atunaki bakonzi ya banganga Nzambe na balakisi mibeko na bambuta mutu. Tango ya atunaki bango ete batemi oyo Jean azalaki kopesa batu eutaki epai na Nzambe to eutaki epai na batu. Tango atunaki bango mutuna oyo bango bayokaki mutuna oyo bango basololaki bango na bango, balobaki ete soki tolobi na ye ete eutaki epai na Nzambe, ye akotuna biso ete pona nini bondimaki Jean te. Soki pe tolobi ete eutaki epai na batu, soki pe tolobi ete tokosa ke batemi oyo Jean azali kopesa batemi oyo eutaki epai ya batu, nde ebele na batu oyo bazali awa, oyo bazali ko assiste biso, batu oyo penza bakoboma biso na mabanga. Pote batu mingi bandimaki ete Jean Baptiste azalaki prophète kouta epai na Nzambe. Batu mingi bandimaki Jean Baptiste bayebaki ete azali prophète ya Nzambe. Na bongo batu oyo bazangaki pena réponse ya kopesa epai na nkolo. Batu oyo balobaki na nkolo ete bango bayebi te soki eutaki wapi. Batemi oyo Jean Baptiste azalaki kobatize batu bango bayebi te soki eutaki wapi. Totanga lisusu awa na Biblia. Bongo bazongisi biso toyebi te. Pe Yesu alobi na bango, ngai pe nakoyebisa bino te soki nazali kosala makambo oyo na bokonzi ya nani. Na tango wana bango balobaki nini? Batemi oyo Jean azalaki kopesa batu, bango balobaki ete bayebi te batemi wana soki eutaki wapi. Bango pena bawanganaki. Na tango wana nkolo azongiselaki bango mutuna, nkolo arepondaki bango, nkolo abaki te ngai pe nakoyebisa bino te soki nazosala makambo oyo na bokonzi ya nani. Ngai pe nakoyebisa bino te. Ndenge bino bobombili ngai pe nakoyebisa bino te soki nazosala makambo oyo na bokonzi ya nani. Alléluia, peuple de Dieu. Batu oyo bazalaki nzinga. Bazalaki tango nyonso na ndako ya Nzambe, tango nyonso koyoka liloba na Nzambe, koyoka mateya epai na banganga ya Nzambe, koyoka mateya ya liloba ya Nzambe. Me batu oyo bayebaki pena teke bokonzi, bayebaki pena teke makambo oyo nkolo Yesu azalaki kosala, bayebaki te binaki makambo oyo soki bokonzi oyo uteki epai ya nani, bango bayebaki yango te. Bazalaki batu moko bazalaki kati na église, bazalaki tango nyonso koyoka liloba na Nzambe, bazalaki tango nyonso kopesa oyo ezalaki kosengela bango bapesaka, bazalaki kopesa makabo, bazalaki kopesa pe badimi, bazalaki kopesa pe badon, bazalaki kopesa pe nyonso oyo bazalaki kosenga bazalaki kopesa. Po bazobenga bango penake bazobenga bango baza banani bakonzi ya banganga ya Nzambe, bango pe bazali banganga ya Nzambe. Me bayebaki makambo oyo nkolo azalaki kosala te, bayebaki bokonzi te, bokonzi yango soki euti bayebaki yango te. Yango etindaki bango ete baya kotuna ete nkolo alobela bango soki bokonzi oyo azuli yango wapi, penguya oyo ya kosala boyi. Alléluia, peuple de Dieu. Mais awa na Biblia ezotalisa biso ete bokonzi na nkolo Yesu
bokonzi na ye eutaki pena epai na Nzambe. Bokonzi na nkolo Yesu eutaki epai na Nzambe. Poso kotali na Biblia mukanda na Nzambe oyo totangaka bakoma nini? Na Biblia bakoma ete Nzambe atindaki ba prophète baya kosakola sango malamu, baya kosakola sango malamu pona mbotama ya mwana na ye. Nzambe atindaki Jean Baptiste aya kobongisa nzela. Jean Baptiste alobaki ete bobongisa nzela, bobongisa babalabala ya nkolo. Jean Baptiste azali koganga na lisobe, azali koganga pona kobongisa nzela ya nkolo. Nguya oyo na bokonzi oyo ezalaki epai na nkolo Yesu Masiya, bokonzi yango pena euteki epai na Nzambe. Euteki epai na bato mosusu te. Euteki pe esika mosusu te, me euteki pena epai na Nzambe. Yango moniki nkolo atunaki bango ete batemi oyo Jean azalaki kopesa euteki epai ya Nzambe to epai ya bato. Bolobela ngai. Bango bazangaki réponse ya kopesa epai na nkolo, po bango bayebaki ke batemi oyo Jean azalaki kopesa batemi wana bina euteki bina epai na Nzambe. Po bato mingi bayebaki ete Jean Baptiste azali prophète ya Nzambe, azali prophète kouta na Nzambe. Alléluia peuple de Dieu. Lelo oyo nalingi mutu moko oyo aza connecté na ngai ako koyeba na poko na lelo ke bokonzi oyo kolo Yesu azalaki nango awa na se na moi, bokonzi oyo euteki epai na Nzambe. Nzambe pena ye moko mtatindaki ye. Soko otali na mukana na Jean 3, ofungoli na Biblia mukana na Jean 3, obandi yango na 16, kuna ezolo bila biso, kuna pe bazotalisa biso ete bolingo na Nzambe. Bolingo na Nzambe epai na batu. Yoba na Nzambe lobi nini? Nzambe alingaki batu ya mokili. Na tina ete apesaki mwana ese moko. Mutu nyonso oya kondima mwana wana abebisama te, kasi azwa bomoi na seko. Yoba na Nzambe lobi bongo. Nzambe atindaki mwana ye, mutu nyonso akondima mwana wana, oya kondima mwana wana na misala oyo mwana oyo azali kosala na se na moi. Soko ndimi mwana wana soko ndimi mwana na Nzambe. Ondimi mwana na Nzambe, ondimi ete kolo Yesu Masiya azali mwana na Nzambe. Kolo Yesu Masiya azali nkolo oyo atindamaki epai na Nzambe tata. Soko ndimi yango na motema na yo, yo pena okobebisama te, kasi yo okozwa bomoi ya seko. Liyoba na Nzambe lobi na biso ete batu nyonso oyo bandimi mwana na Nzambe bazali pe na tata. Bazana tata kati na bango po bandimi mwana na Nzambe, bandimi mwana oyo tata atindaki. Soko ndimi mwana oyo tata, soko ndimi mwana na Nzambe, ozali pe na tata. Me soko ndimi mwana na Nzambe te, soko ndimi kolo Yesu Masiya te na bomoi na yo, ozali pe na Nzambe pe te kati na yo. Liloba na Nzambe ndezolo babongo ndeko na ngai, ezali ngai te, me liloba na Nzambe ezolo bandenge wana. C'est-à-dire bokonzi na kolo Yesu Masiya euteki pena epai na ye moko tata. Tata pena ye moko mda atindaki ye, pe tata ye moko mda apesaki ye makoki nyonso, apesaki ye bokonzi. Po kote musuli liloba na Nzambe ezoloba nini? Kolo Yesu Masiya ye azoloba nini? Kolo Yesu Masiya azoloba ete mwana akosalaka kaka makambo oyo ye akomonaka epai na tata na ye. Mwana akosala mwana ye moko pena akosalaka eloko moko te, kasi asalaka kaka nyonso oyo tata azali kolakisa. Yango mwana asalaka. Yango liloba na Nzambe lobi na biso. Soki ondimi kolo Yesu Masiya na motema na yo, ke ye azali mwana na Nzambe, autaki epai na Nzambe, soko ndimi yango, ozali na bomoi na seko. Ozana bomoi na seko kati na yo. Eza kuti yo mozo miyeba te, me bomoi na seko ezali kati na yo. Me soki ondimi kolo Yesu Masiya te na motema na yo, soki ondimi ete ke ye aza mwana na Nzambe, soki olingi ondima yango te na motema na yo, oza pe na bomoi na seko te. Po bomoi na seko oyo tata azali kopesa epai na batu, ezaka na condition moko kaka tata pesi batu. Condition wana eza ete biso tondima mwana na ye oyo atindelaki biso. Biso tondima motinda mina ye oyo atindaki yende biso tondima.
tondima ye pe tondima misala oyo ye azalaki kosala, tondima pe nguya na Nzambe. Tozala lokola bandeko oyo te, oyo bazalaki na kati ya ndako ya Nzambe. Tango Nkolo Yesu Masiya azalaki koteya pe kosakola sango malamu. Bandeko oyo bayaki epai na ye, bakonzi ya banganga Nzambe, na balakisi mibeko, na bambuta muntu oyo ya ekolo, bango bayaki epai na ye, bayaki kotuna ete kelobela biso epai wapi ozwi bokonzi oyo. Epai wapi ozwi bokonzi oyo. Biso tozala lokola bango te. Bango bazangaki kososola makambo ya Nzambe, bazangaki kososola. Mais biso tozala batu moko oyo tososola ete bokonzi ya Nkolo Yesu Masiya eutaki pena epai na Nzambe tata. Tata ye moko pena apesaki ye bokonzi wana, apesaki ye makoki nyonso. Alléluia, peuple de Dieu. Biso tozala bana ya mayele, bana oyo bakotanga la Biblia, bana oyo batanga la Bible. Na Bible nde kuna nde tozomona solo. Na Bible kuna nde tozomona makambo nyonso. Alléluia, peuple de Dieu. Ngai pe ndeko na bino nazotanga la Biblia. Po Biblia ndi yango ezali mukande ya Nzambe. Soki totali na verset mususu, tokomona ndenge balobi na biso soki tofungoli na Matthieu 4. Tobandi yango na 17. Tokomona ndenge Nkolo azali koloba. Ndenge Nkolo azali koloba tokoyoka pe tokoyeba ndenge Nkolo azali koloba. Tokoki kotanga yango na lombango. Kotanga liloba na Nzambe ezali malamu mingi bandeko na ngai. Yango nde pesaka mayele. Koyeba makomi ya Nzambe yango nde pesaka bomoi. Epesaka mikolo mingi awa na se na moi. Oko kovivre longtemps. Soko lingaka makambo ya Nzambe. Mais soko lingaka makambo ya Nzambe te, yango nde ediminaka mikolo ya bato awa na se na moi. Po koyeba te lolenge nini yoko kotambulela na se na moi. Siki ozotanga makambo ya Nzambe oyo ozotanga ekopesa yo mayele. Ekopesa mayele ndeko na ngai. Ekolakisa yo lolenge nini ekoki na yo kosalaka. Alléluia, peuple de Dieu. Totangi na mukana na Matthieu, tofungoli yango na 4, tobandi na 17. Banda na tangu wana Yesu abandi kosakola boyi. Bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Alléluia, peuple de Dieu. Awa Nkolo Yesu Masiya na mukana na Matthieu 4:17 alobi nini? Banda na tangu wana Nkolo azalaki kosakola sango malamu. Ye alobaki nini? Alobaki ete bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Nzambe alingi kotia bokonzi na ye. Yango ekoki na bino ete bobongola mitema. Mutu na mutu akoka kobongola motema. Yango tomoni na Biblia ete Jean-Baptiste azalaki kopesa batu batemi. Batemi ona azalaki kopesa batu batemi ona ezali pona po batu bakoka kozwa bolimbisi na masumu. Ape batemi ona azalaki kopesa mo bipesela te. Batemi ona azalaki kopesa yango ekoki na mutu a confesser, mutu atubela masumu na ye, atubela makambo nyonso oyo asalaki, oyo ezalaki ya malamu te na miso na Nzambe, atubela. Na sima ya kotubela, sima na nde Jean azalaki kodinisa batu na mai. Wana nde ezalaki batemi ya Nzambe. Nkolo awa alobi nini? Alobi banda na tangu wana Yesu abandi kosakola boye. Bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Banda na tangu wana Nkolo Yesu azalaki kosala nini? Azalaki kosakola sango malamu epai na bato. Alobaki ete bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Bolimbisi wani. Pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Bokonzi na Nzambe tokoyeba yango ndenge nini? Bokonzi na Nzambe tokoyeba yango na nzela na koyoka liloba na Nzambe. Na nzela na koyoka liloba na Nzambe. Soki ozali koyoka liloba na Nzambe, na sima nde yo okoyeba lokake Nzambe siko Nzambe bokonzi na Nzambe ekomi libiso. Bokonzi na Nzambe eye.
soki bokonzi na nzambe eyei wana bokonzi na nzambe ezali pene na bino wana bokonzi na nzambe ekomi kati na bino eloko nini etikali kati na bino ekoki na bino bobongola mitema mutu na mutu abongola motema mutu na mutu achange caractère na ye soko ozalaki mutu oyo ya misala mabe otika misala ya mabe soko ozalaki mutu oyo ya soloka tango mosusu mutu ya soloka mutu na misala na bundoki otika misala na ya bundoki soko ozalaki mutu ya baeni mutu ya eni na mutema ya koyina baninga ya kokangaka kanda tango mosusu okangaka kanda tango mosusu 5 ans okangaka kanda otika bizalili wana ndeko na ngai otika bizalili wana ozwa bizalili ya malamu toloba bieke ke kotika mabe osalaka malamu olongwa na mabe oya na malamu yango wana nde bazobenga kobongola motema obongoli motema otiki bizalili oya mabe okomi kosala bizalili ya malamu soko ozalaki mutu oyo akozanga bolingo okoma mutu ya bolingo ndeko na ngai po yango wana bazobenga kobongola motema eza eloko mosusu te kobongola motema eza kokendeka na ndako ya nzambe mikolo nyonso eza yango te kobongola motema mpe eza te lokoke ozopesa bambongo ebele epai ya nganga nzambe to ozopesaka badimi ebele epai ya nganga nzambe me motema olingi kobongola yango te yango mpe te wana kopesa bambongo epai ya mosala ya nzambe eza malamu toboyi yango te eza malamu po eza etindami mpena na bibilia fo pesa mbongo po misala na nzambe etambolaka elongo na mbongo okoko pesa mbongo na eglise epai ya mosala ya nzambe eza malamu eza lipamboli eza mpona lipamboli na yo po yango nde efungolaka baporte ya mapamboli soki opesaka yo mpe bakopesa yo. Alléluia peuple de Dieu. Kopesa dîme ezali mabete ezali malamu ezali recommandé na Bible. Sozo pesa dîme pesa yango na mutema moko ya malamu. Na mutema oyo ezanga koyimayima. Na mutema oyo ezanga suki na mutema ya mabete tolo bagaka. Pesa yango na mutema moko ya malamu. Bongo nzambe oyo amonaka mitema ya batu nzambe pe akozongisa yo na mutema ya malamu. Me kobongo na mutema ezali likambo mususu. Kobongo na mutema ezali ete kotika mabe otiki mabe obani kosala malamu. Ndenge nazoloba. Yango nkola lobaki awa ete nzambe alingi kotsa bokonzi na ye. Bobongo la mitema. Mutu na mutu abongo la mutema na ye mutu na mutu soki ozali mutu amusu mutu ya misala ya mabe. Misala mabe ezebele mutu tamusu mutu ya misala ya kindumba. Otika kindumba. Ozali mutu tamusu mutu ya koluka ya kotsaka batu na ba problème. Tamusu bandeko oyo bandeko bazana bolingo na bango ya malamu yo ye na kati wana li okomi kotsaba songi okomi koluka problème entre problème kota po bundeko wana esila so oza mutu misala wana ndeko na ngai so ozoka liloba oyo kokanga mutema na yo te yesa mutema na yo pete oko kobongola mutema otika bizalili ya mabe po bizalili wana ya mabe wana ekomema yo na kufa ekomema yo na libebi. Alléluia peuple de Dieu. Na mukana na Jean na pesa ki bino verset na pesa ki bino ezaki na so fungoli na Biblia na Jean 3:16. Na Jean 3:16 kuna nzamba azotelisa biso bolingo na ye nzamba alingaki batu ya mukili. Batu ya mukili ezali biso oyo tozofana na mukili. Nzamba alingaki batu ya mukili yango apesa ki mwana ese moko mwana ye alikinda mutu nyonso oya kundima mwana wana mutu wana abebisa mate mutu wana abunga te kasi mutu wana azwa bomoi na seku wana nde ezali bolingo ya nzambe yango nzambe atalisi biso balobi ete mutu oyo aza na bolingo apesaka nzambe alingaki biso apesaki biso mwana na ye
so pe biso to lingi nzambe ekoki na biso pe biso pe to kabelaka nzambe na ndako ya nzambe okei na ndako ya nzambe soko ozana makoki ya kosunga po ba evre de Dieu ekende liboso sunga soko sungi ndeko na nzambe akobosa na yo te balobi ete bolamu nyonso to sala na se na moi ekendaka pamba te soko sala bolamu un jour nzambe akozongiselo bolamu wana mabe oyo bato basalaka na se na moi mabe wana nde mabe nde mte ekendaka nango pamba pe mabe kutu nde mtu ekemema bato na esambiselo mais soki ozosala malamu oyo nzambe atinda soki ozosala na malamu na se na moi malamu wana yango nde ekopesa yo bomoi malamu wana yango nde ekopesa mikolo ebele ayo na se na moi malamu yango nde bando kobatela yo alleluya peuple de Dieu yango moni nzambe atindelaki biso liloba na ye yango moni nkolo azala koloba ete bobongola mitema po te nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo yango ekoki na bino bobongola mitema mutu na mutu abongola mutema mutu na mutu atika mabe abanda kosalaka malamu alleluya peuple de Dieu oyo ezali sango malamu ya bokonzi ya nzambe yango oyo tozali kosakola soko oyoki mateya oyo ndeko na ngai kokanga mutema te ndeko na ngai ndenge nasila koloba soko ozali mutu ya misala ya soloka mutu na misala ya bundoki tika misala ya soloka tika bundoki wana po bundoki wana ekomema yo na libebi soko ozali mutu na misala ya mabe mutu na koyina ka batu tika koyina batu soko ozali mutu ya ba eni tika ba eni soko ozali mutu ya koyima tika koyima soko ozali mutu oyo liwake olingaka koyindisa esika nyonso wana yoke liwake eyinda soko ozali mutu ya lolenge wana ndeko na ngai tika bizalili wana po bizalili wana ekomema yo na libebi ndeko na ngai yango tina ete nkolo alobaki ete bobongo na mitema nzambe alingi kotia bokonzi na ye yango tina nkolo alobelaki liloba oyo ngai ndeko na yo nazokorapele yo yango kaka korapele po okoka kobosana te alleluya peuple de Dieu po nayebi ete na mokili awa tozali na se na moi bato mingi pena lokake bato mingi lelo oyo babosani makambo oyo nzambe atinda bango babosani makambo oyo nzambe ayibisa bango lokake oyo bayokaka babosani bato bakomi koyoka makambo mosusu bato bakomi kosepela na ba information moko lokake soki bamoni lokake eloko moko boye ezaka nango ntina yango bato bazoko interesse mais makambo oyo eza ya mutuya oyo eza mpona bomoi na bango mpona fitire na bango bato bazoko interesse so na makambo ya nzambe te alleluya peuple de Dieu ngai ndeko na bino natalisi bino na makomi ya nzambe nazongisi bino so na makomi ya nzambe totangi makomi ya nzambe pe toyebi ete bokonzi na nkolo Yesu eutaki epai na nzambe pena ye moko mutu atindaki ye awa na se na moi pe nzambe ye moko apesaki ye bokonzi yango apesaki ye bokonzi yango awa na se nzambe napesaki ye bokonzi yango alleluya peuple de Dieu lelo oyo soki oyebaka yango te oyeba yango ozala lokola bakonzi ya banganga nzambe te na balakisi mibeko bango bayebaki te bayaki kotuna pe bango bazalaki na solo te kati na bango esika ete fali baloba solo bazoko koloba solo te yo ozala mutu moko oyo wana yo oyebi yango sika ete solo ebatela yo oyeba ete bokonzi na nzambe bokonzi na nkolo Yesu euteki epai na nzambe nguya wana azali nango euteki epai na nzambe tomoni ete misala na kokamwa ye azalaki kosala azalaki kobikisa bato azalaki kosekwisa bakufi azalaki komonisa bato oyo bamonaka te azalaki kotambusa bakoka azalaki kolobisa bababa azalaki kosala makambo mingi ya malamu ezalaki kosalama na maboko na ye na maboko ya mwana na nzambe makambo ezalaki kolekela bato ezalaki kosalama na maboko na ye makambo oyo ezalaki impossible epai na mutu mosusu mutu akoka kosala yango me pa na ye ezalaki kosalama po azalaki mutu oyo bapesaki bokonzi epai na nzambe azalaki mutu oyo nzambe azalaki kati na ye
nzambe azalaki kati na ye nzambe ye moko apesi ye bokonzi ya omoniki bandeko wana bayaki epai na ye bandeko wana bazalaki komona makambo wana ezalaki kolekela bango yango bayaki kotuna ye bamituna wana. Alléluia peuple de Dieu. Merci nzamba pambola biso nyonso ndenge tosidi koyoka information oyo lelo oyo toyebi ete bokonzi na Nkolo Yesu euteki pena epai na nzambe tata ye pena mutapesaki ye bokonzi yango. Nzamba pambola biso nyonso tozala batu oyo ya kotanga Biblia, tozala batu oyo tozotanga Biblia, tozala batu oyo ya kobongwana, tozala batu oyo tobongwana, totika mabe, tosalaka malamu. Tosalaka malamu tango nyonso. Soki tozala batu ya kanda, totika kanda, tolongola kanda na mitema na biso. Pote liloba na Nzambe lobi ete mitema nyonso oyo kosilika kambangu, mitema nyonso wana oyo ya kanda, mitema nyonso ya kanda, mitema wana eboya mipene pa ya Nzambe. Nzambe alingi mitema wana oyo ya kanda te. Lugola ete lugola ke bayebiso likambuka mbala moko osiliki. Bien sûr, côté musu liloba Nzambe pe lobi na biso ete tokoki kosilika, mais tosala masumu te. Côté mususu pe lobi ndenge wana. Mais siko tozala batu pene ya kanda te. Po liloba Nzambe pe zopekisa ngo côté mususu. Tozala batu ya kanda te. Poso oza mutu ya kanda, kanda oyo ozali, kanda ekoko tinda yo na mabe. Wana kanda etindi yo na mabe, tango kanda ekosila yango mona ke mutu akomi ko regretter. Po nini asalaki boyi? Alléluia peuple de Dieu. Tozala batu ya kanda te, tozala batu oyo liloba Nzambe lobi na biso nini? Liloba Nzambe lobi na biso ete tozala batu oyo toyokaka mingi. Mais tolobaka muke, tolobaka mingi te. Po mutu oyo alobaka mingi, mutu wana mina asalaka pena masumu. Munoko oyo alobaka mingi, munoko wana eza munoko moko ebetaka mingi mabaku. Obandoko beta mabaku musu yo obandoko yeba te kozobeta mabaku. Alléluia peuple de Dieu. Yango Nzambe apambola biso nyonso pona ba exhortation oyo ya sango malamu na ebeti liloba Nzambe ezali pona kopesa biso mayele. Liloba Nzambe ezali pona kobomba yango na bandako te, mais ezali pona kosakola yango epai na bato. Pote eko bakosunga biso awa na se na moi. Yango tina liloba Nzambe yelaki. Nzala na mayele oyo biso tokozwa yango nde ekopesa biso bomoi. Yango ekopesa biso lokaki biso tozonga na bondeko na Nzambe tata. Bondeko oyo biso tobungisaki tozonga na bondeko. Nzala na koyoka liloba na Nzambe. Yango nde kosala biso ete biso tozonga na bondeko. Tikete Nzambe na ngai apambola bino nyonso bandeko na ngai bosili koyoka ba exhortation oyo. Nzambe na ngai apambola bino apesa bino susu makasi pe abakisala bino mayele ya molimo bo akokomprendaka makambo ya Nzambe. Bozala batu ya komikitisa tango nyonso tozala batu ya kolinga makambo ya Nzambe, ya koyoka liloba na Nzambe tango nyonso. Tozala batu ya kanda te, tozala batu ya komikitisa. Tozala batu ya bolingo. Tozala batu ya kosalisana. Tozala batu oyo tozala batu ya malamu na misu na Nzambe pe na misu na batu. Yango nde ezali nde posa ya Nzambe. Nzambe na ngai apambola bino pe amona bino apesa bino su nyonso bozali koluka pe abatela mabota na bino bisika nyonso bozali. Kimia na mokonzi pena ezala likolo na bino. Na kombo na Nkolo Yesu Masiya nde ba exhortation na biso tosilisi yango awa. Tobondeli mpona kopesa Nzambe tata merci oyo abandaki na biso pe asukisi na biso. Seigneur topesi yo merci po tozali malamu tika kombo na yo kumisama kombo na yo ezala lokumu. Merci Nzambe tata mpona tango kitoko oyo osili kopesa ngai na bandeko na ngai. Tikete oyo nyonso akotanga mukonzi yawe Nzambe mutu nyonso oyo akoyoka liloba oyo pe akotanga yango Nzambe mukonzi ete azwa mukama na bomoi na ye. Pe mukonzi yawe Nzambe na turu oyo yawe Nzambe apambolama pe na turu oyo koya azwa bomoi na seko pe la mugo Nkolo oyo lakaki. Nyonso ezala mpona lokumu na yo Nzambe tata na kombo kitoko ya Nkolo na biso Yesu nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Pona lelo tosilisi awa.